Bozali ebele, malamu totia yango chiffre rond. Tolongolaki 2000 euros oyo baninga mosusu bakende kotikela bana ya Gianni oyo bazali batikali na poto, oyo bazali mpe na posa ya miliki, bazali na posa ya mai, bazali mpe na posa ya kolia. Ndenge tokaniselaki bana nano, soki bokozala na motema mama na mwa moke oyo tozopesa bino, komeka kokanisela mama Sylvie mpo azali veuve oyo mowei atiki mpo jani na poto akotaki ta mairie te oyo tobengaka commune commune ya suka akotaki ezalaki na limete donc azali mwasi oyo leta ayebi mama sylvie mais biso na makanisi nayebi te baninga ata moto eh, babosani ke oyo akufi aza moninga na biso eza na totiki batemps tu vois parce que na poto c'est le temps mhm. temps le large bafutela yango mbongo ozomona mais tosali baeffort wana totiki makambo nyonso wana mpo to honore ndeko na biso tomema ye ti na suka. Oui, bonjour. Oui, papa. Bonjour. Satula tous les jours akomi so alali yango naka moto akangi kati na bato ya batiktok bazwi balion me balion wana bovai na wana bakarte na bino me tala moto amemibapesi ata krokodile amemi lion makasi na milati touti na vie touti ne na sokoda pa protéger elongi na ebele ekosote abede yango nzembo pepe kala yemba bakomedi ka yango oyo ti mama si biso kuna tokokufa ya kokufa ota nde a nde mayebi na kati todaye bato basala ese ebele baza nga tomonaki lobi mbongo ya canada oya lobi boya mpe lobi na bato baoya lobi totinda ve gau mpona mbongo ya canada gau lava emaya nango ka gau lava simize. Kisita mpe makaya asaka aksida na motu mpe mbali shogun oyebi shogun mm. eh, lobi bango bakozala boya mpe na bakamera mais kotinda mbongo epai vie gawe eza daa danger amelaka 4 bière esani celui qui travaille à l'hôtel mange bino mpe bokati biso biso famille nde surtout la famille nde alobi bele te abi famille nde ekanisela ye andi ça va aza eloko ya bele ya koloba te abi famille nde ekanisela ye bino boza bomoni nde makambo telefone ekangami ya po echauffe toza bato famille bavanda batala surtout mwana oyo afingami mingi bino mo lelo bwana bakamera botala volonté ya famille mm. nini bakosala mpona surtout bota nini bakosala mpona ya ye te totindela ye yaye famille epesa mpona ye famille batala nini bakosala mpona surtout bakanisela ye ata moke Tolandela ata bière nzela nzela alia ata na avion. Tamboli na ba risque. C'est tout à besoin besoin soda. Besoin soda. Na vie na ye banda botama. Ata mbala liboso surtout na komotama na garde garde bazwi surtout la deux chambres. OK. Similé koto soda tolala ye. Mbongo tozangi maloba yoza na live boke mpe otya kuna otikanga na vraiment bafingani bato ya balive bafinga biso na mosusu azokosa naza na bainformation vrai bango bazalaka na bainformation vrai yango bazwaka yango wapi hmm. oyo baliaki déjà 2000 a partir ya poto biso tozawa nde bozomona ngai duchesse naoloba duchesse parce que nasombaki billet esika moko na duchesse notre billet ya ngai na duchesse ça nous a coûté 1270 euros donc nga moko 1270 duchesse 1270 tokomi na kinshasa ntango tokomi na aéroport toyebi esika tokende olala te nyonso wana eyaki mpona bolingo ye miniti wana pareil akomi boye ayebi nano esika donc nyonso tocree yango neti nga voiture ekufeli nga na njili kaka wana nabengi nde bareservele nga hotel place nakolala na ville bino mo boyebi kolala na ville ndenge ezali nyonso wana eza po na bolingo ya na biso tosali bato nyonso badeplace na bango tozolia tous les jours tozolia tozomela volonté oyo tozalaki nango ya na biso alors bino bato bofingaka biso toyebi ke bokolemba te à partir ya image bosala mpe balive bokofinga malgré bozofinga tozoyoka mais ezokota awa bakontinue mais bosalaka kaka mbongo na kombo ya baartiste bokontinue kofinga lokola bino bokokufa te continuez faites de l'argent derrière les gens na bakombo yoka conseil yoka conseil ya joseph ok toza angle bien yaka awa topamboli yo ozwa ebele osunga wana mwana bechani ya liboso kombo nani rosette cinquième ye Kolanda lokola fai aboti bana mibale. Chancelvie. Daniel Fay. aya fai awa mputa elali yana aya na mobali ah 3000 3000 ya predote nabotaka basi akufaka te ya fai aya fai babonga bantaba mwana suka nde daniel ah, quelle richesse daniel mwana suka ye wana ya suka na kini ya suka na kini ya suka na ndenge ya kinshasa na ndenge ya kini tosomba babillet sasa yo kozanga 10 000 francs kosomba billet lobi osoutenir ozanga makasi osali biso calcul bozwi combien obino bozwi na bavi boyebisi biso yo sasa ozwi combien banda ya fa yakufaki yo ozwi combien yo ozwi combien boyebisi biso. Bakotuna biso kaka question, bozwi bino, bozwi bo bino, bozwi toyebi. Lobi bosomba. Bozwi peti. Bino mpe bozwi. Donc c'est pour tout le monde à 15h. Moto azanga te, tout le monde azala wana. Tolingi bino mingi, tozolinga bino mingi, bino mpe bolinga biso, bolinga mpe bana. C'est comme ça qu'on va travailler ensemble. Voilà. Hein? To travailler ensemble, bolingo ezala réciproque. Eza te kaka bino bozwa bavie ebele na bankoi na kati bozolia ebele, non, non, non. Oui, bolia, tosepeli po bomata biso mpe tomata. Botiela bamere na kati po tobanda. Attends, on va vous dire une chose. Toute chose n'est pas bonne. C'est pas bleu, c'est un sacrifice. Il y a makambo ebele gratuit. Comprends, c'est pas amour. Moto mosusu oyebaka bamosusu ebimaka ko décourage te, moto anga osala bolamu, omoni makambo oloba, boyebi te combien boratise libota. Ka likambo montant toyebi lelo oyo boratise famille oyo, mbongo nyonso nyonso, il était découragé, bato bamobanga modèle bokendaki nango, choisi choisi, apesi mbongo, bayibi, basali balie boye, tout le monde ayi pe suka na tomika na mbongo wana kaka. Ok, bato bazali volontaire kopesa makasi, modèle ekendeli esungi te. Esungi te. Moi, j'ai eu beaucoup d'écoute, moi topesa kuna eza désordre, soki napesi baya kosalir nga, soki boye, soki boye, tout le monde a eu peur. Ok, il fallait bozala patient parce que mieux vaut la fin d'une chose. Que son commencement. Mais bon, ozala patient. Est-ce que biso toyei koannonce mpo bino bosala so analyse osalaki? Non, papa, est-ce que tant sozo ya miyibi tongo na TV, on était obligé? On n'était pas obligé. On les fait pour bato mosusu bamotiver, basala même geste ya basala. Basala On n'est pas plus. ingrat, tozala plus mpo ezalaka non, toza transparent, mais ke ezwi vol mosusu, ezwi en vol mosusu oyo esalaki epénaliser tout, ce n'est pas bien. Oyo amoniki apesa ye plus koleka, choisi bina se abima eza te. Tosuki wana mpona nini? Parce que tout le monde a eu peur. Ok, ezalaki message mpona koencourage, toza transparent, famille mpe mona bino mpo bomona boyeba ke non, tozozwa, mais modèle ekendeleli edécourage tout le monde. Ozomona mbala nsima topesaka message ya paix, ya amour, surtout so baninga baosalika moko eza gratuit par amour. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup, baninga. Merci beaucoup, libota. Nabanzi likambo oyo moto nyonso ayebi yango, mpasi oyo ezwi biso ndenge tokuta kobungisa ndeko na biso, famille na biso, Gianni Fay. Alors ndenge nyonso elekeli, bolandi yango na bilili, bolandi yango partout. Biso ozalaki na poto, biso baninga na ye oyo tozalaka na ye kuna, tomekaki kosala oyo tokoki kosala kuna po te nzoto ya mama, nzoto ya Jani ekoma awa, mama mpe amona mwana na ye. Nzambe asungi biso, mikakatano nyonso tokutani nango kuna nyonso tosali, bandeko na ye nyonso bazalaka na poto vraiment bamipesaki po ete nzoto ya ndeko na biso ekoka kokóma awa. Oyo azalaki kosambela mpe mingi, preuve aneke soki tozalaki na ye, à chaque fois tozalaki kobenga papa Walesa oyo azalaka na Kinshasa, tozalaki mingi kosambela. Aza moto oyo azalaki na motema. Soki omoni baninga na ye toye boye, ezali mpo Jani azalaki na bolingo. Tofandaki na ye, tozwanaki na ye, makambo ezangaka te epai bato bavandi, me matata mpenza azalaki nango te. Soki tokoti makambo oyo, biso baninga na ye toya ntina Kinshasa, bolingo alakisaki biso yango mpe biso lelo tozongiseli ye yango ndenge toye boye. Ebele kati na biso baye na ticket ya Fondation Mama Denise te. Bato baye na ticket ya mama ya Fondation Mama Denise ezali bongo ndeko Devos na papa mosusu ya famille Blaise, mpo ezalaki kaka batike mibale. Baninga nyonso batikali, mama bafuti batike na bango, bafuti baséjour na bango, bafuti kolia na bango awa na Kinshasa ndenge ozomona bango, mpona kolakisa bolingo oyo bazalaki nango epai ya ndeko na bango Jani Fai. Ero baninga nyonso bazalaki, bamonaki yango. Nabandi bino mpe na bilili bomonaki ndenge nini mbongo eyaki. Na nsima, lokola bato bayebaki kati na biso te, bamekaki kopanza sango ke tole mbongo yango, tokaboli yango, tosali yango ndenge balobaki wana. Or ke na mayele na biso na baninga bomoto, tolobi ke mbongo oyo tozwi yango na nkombo ya mowei, baliaka mbongo ya mowei te. Totikaki bato baloba, me Nzambe apesaki biso sagesse ya kosalela yango. Moni toye awa na kati ya mbongo wana, mama, ata mosusu olandaki internet te, mpo si tolobaki yango, me tozobandela mpo yo moto oboti mowei oyo akei lelo. Na mbongo tozwaki 10 000. Bato oyo bayelaki biso mbongo ezalaki association, moto bakotaki contact na Choisi Matata. Biso toyebaki Choisi Matata wana te. Bato wana na miso ya bandeko balongolaki 2000 euro, batiaki yango na caisse association na bango. Biso na maboko totikalaki lokola na 8000 euro. Na 8000 euro tosololaki na baninga na bandeko oyo batikali na poto. Lokola tosalaki bademarche pamba te, bino bodelegaki moto na nkombo ya Guy oyo totambolaki na ye na poto mpona kosala bademarche. Ye azalaki korepresente bino na mboka ya poto. Papa Guy ayebisaki biso boye: na mbongo nyonso bokomema na Kinshasa, bolongola 30, botikala bana ya Jani oyo baza awa na poto. Tolandaki maloba na bino, mpo elobi Guy, elobi bino. Tolongolaki na 8000 wana etikalaki, tolongolaki. Soko totali 30 nango, mama, ezosala lokola 2400 euro. Me baninga batalaki bino awa, bozali ebele. Malamu totiango chiffre rond. Tolongolaki 2000 euro oyo baninga mosusu bakende kotikela bana ya Jani oyo bazali batikali na poto, oyo bazali mpe na posa ya miliki, bazali na posa ya mai, bazali mpe na posa ya kolia. Ndenge toye awa na baninga na banzi, bolandaki yango, papa Devos asalaki conférence de presse. Toye lokola na 6000 euro oyo toye kopesa libota, mpo bana bazali, mama ozali Jani atiki bandeko, atiki mpe bafamille. Soki bobetisamaki mabaku, mpo baninga mosusu bakomaki te, bazalaki deja na Kinshasa, me bayaki kotala libota te. Tozalaki kozela baninga mosusu baya, tokoka mpo toya komona wana. Tomoni boye na banzi, bomonaki Maxi, ye ayebaki te ke tosalaki deja réunion ke tokoya liboke yango. Maxi ayaki kotala yo na ndenge na ye kolongwa aéroport aye. Ezalaki mabe te, ezali kaka aye kotala bino. Yango toye lelo biso nyonso toya komona bino. Tosengi susu bolimbisi na bandeko batikali na poto, mpo biso kuna na poto matanga ezali nanu, nanu topanzi te. Donc bandeko mosusu batikali kuna bakopanza. Donc sango oyo toye kotala bino, mama, ozali mama oyo oboti Jani, moboti mpe biso. Mpasi oyo ezosala yo mpo outaki kokufela papa oyo akufaki na 2021. Baninga mpe awa tosanganaki na Jani na poto mpo na kokabola mawa wana, po tolingi tozonga. Donc toye mpo topesa mbongo oyo tozwaki na poto, oyo tozwaki na nkombo na biso te, me na nkombo ya mowei oyo azali mwana na yo Jani Fai. Donc na 6000 euro wana oyo toye nango, toyebi ke Jani atiki bana, atiki mpe bandeko. Tosololaki na baninga, tolobi te tokopesa na mwa moke toza nango wana. Bana balobi ke bana bazali 7. Na 7 wana, mama, ndenge tosololi na baninga, balobi ezobima mpa na ngai, mais makanisi eza ya bato ebele. Kimokolo oyo yango ememisaka biso makambo. Donc tolobi boye: na mwana moko moko tozosalela ye enveloppe sikoyo, mpo mbongo lere epesamaki, mama, epesamaki na télévision, mpo bato bakoloba: "Ah, mponi bozopesa mama na miso ya télévision, na miso ya mokili mobimba?" Ntango bafingaki biso miyibi, ezalaki kaka na télévision. Yango toza na moyen mosusu te ya kopesilo mpo topesa yango na télévision, mpo moto oyo apesaki yango amona mpe ke bato oyo bakomisi eloko napesaki bale yango te, bake kopesa yango na famille ya Jani. Yango na miso ya télévision toza kosala boye. Nani aza na baenveloppe? Bon, tozotia 500, 500, 500 na enveloppe moko moko ya mwana moko, 500. Yango nde. Tokopesa na bana, ekotikala na biso na maboko lokola 2500. Yango tokopesa bino famille, mama na libota. Baninga mosusu mpe ya Canada basangisaki biso, tozeli bango awa na point. Tozalaki awa na bandi boyoki, toyaki mwa kala, tozalaki kozela mpo toya awa, me namoni baye te. Tozowela mpe ngonga, baninga baza na bachecking ya kosala mpo bazonga. Bango mpe lere bakoya na nayebi te kolobela bango te, papa. Bango mpe bakoya, papa. Papa, biso tozopesa oyo biso tozwi makambo oyo ya wana. Mama, na kokota te mpo namoni te, nazwi te, tofingami mingi. Mama na ngai, yo oza mama, oboti biso. Likambo esali te, esalaka mpena mpasi. Liwa ya Jani epesi biso mateya, epesi biso mpe bwania. Nzambe alobi leka na nzela mosusu mpo mpe obima na nzela mosusu oyo abongiseli yo. Na yango tozosala yango na 500 500 na mwana, tokotika na 2500. Yango tokopesa yango na maboko na yo, mama Evala. Tia na mwana moko 500 500 500. Tokolinga mpe yo oloba bongo, toprocéder nde tolobaka na lokota ya français na bokaboli ya mwa makuta oyo toye nango. Maloba mboka yo, mama na ngai. Na bino nyonso. Mbote. Merci. Oyo aussi papa na yesu koloba boye, bino kutu kozala kuna na poto kosala, me nga nasalaka te. Nga naza mama na bino awa kaka, tozolela nga moninga na bino Jani. Nakotia Sylvie témoin te. Mwana mwasi wana nayebi te, azobelela nga, papa, azobelela nga madoro te, madoro te. Epembe na yo, mwana na yo Jani akufa, akufa ata mbala, akufa mbala na mbala. Papa, oza bana na ngai, namona soni te. Afinga makambo alekisi, afinga makasi te, mama wana nde nalingi. Afingi nga: yo ozolela mwana na yo te, ozotiaka lokoso ya mbongo na mbongo na mwana, ozomona nini eza ya motuya na kati kutu nakolela na bani na fini. Mwana mwasi azofinga nga na sali mbongo nini oyo nga na kowelela, nga na kowela mbongo nini? Mama, bafinga nga na sali. Bato bazalaki libanda awa, bato o mwana mwasi azofinga mama oyo ya sali. Nalobi Nzambe alimbisa mwana mwasi wana, ata afingi nga, ekosima nga na nzoto. Mais papa, nazosi merci ebele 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 ya koleka na bango. Ebandi mwana na oyo papa kuna na bango na théâtre na bango mingi na débrouille. Mwana mwasi oyo, mwana bazoya na loya awa te, na aveni loya mpona sa enkale, bazoya na ndako. Moto namoni nazangi, namoni Moshogo. Apo nde na Apo azoya, azoya, apo azoya. Baninga Jani. Mama, papa, eloko ya liboso nazosi merci. Mpo na nini oyaki oyo kokuta? Tala. Ata balobi mama na bino azalaka na lubwaku, lubwaku yo okoma te mpo na lubwaku. Ata nga natambola na nzete, nazokita na lubwaku, okoya kotala nga. Naketala mama na nga oyo. Ah, mama oboti biso. Papa, nazosi merci. Oyo ozoyoka o bafingi, oyo balobi, oyo basali boye, papa, bana na nga bango wana. Nzambe alimbisa, euta na monoko na biso te mpe toyibaki te ke batie mbongo to bolie to bosali boye. Biso toyibaki te. Kolelaka ndeko na bino awa, kotanga koma mbongo to boye na boye ee bana. Kanga nalelaki lokola mama nalobi mama, po ebele babandaki koyaka ndenge ozoloba wana, po lokola Jani aza na mikanda te, bakobwaka ye, bakokunda ye boye te, bakotumba ye. Tala makambo ya ndenge wana, ngai nalinga nayeba ndenge bato minoko ya bato bilobaloba ya bato. Yango wana omonaki nga so botalaki na bafilme wana, nazolela, nalobi: mama Denis, yolanga mawa, bakunda ye wana, bakunda ye kuna te. Papa, nasengi yo mbongo te, me ebembe wana basala na kuna na esika azali na awa, boyela bango namona ye esika bakende kotia ye te. Alingi eloko. Oyo ezalaka omona otali moninga e tala salite kuna tala eloko kataka ya ngai. Merci vraiment papa. Biso bana oyo batikili na bango ye bazalaki moto ya banakili te. Bana wana nde omoni bango wana bayokanaka kasi mosusu tokomona ya basi na nzoto oyo ya bana mibali, biso tozoseka wana debi wana baza mibali na bino te, wana baza bayaya bango bazoseka nga. Nayebi mpe basangana na bano poto mpe. Ozomona bano bazala bomoko bomoko papa moto akoza to bana jani kuna baswani basiliki bakangi milongo nga kaka nasekisaka bango so nalobi likambo bango nyonso kaka na nsima na kozonga tobasa bazoseka. English. Yeah, you're gonna get that to your daddy. Andy. I'm giving you. Oyo bapapa na yo tozalaka na poto na batata mwasi na bazalaka na poto, mwa moke tozwaki tozwaki bon toya kotala bino na mwa moke oyo yo mpe part na yo ezali na kati awa, ezali na montant ya 500 euro yango. You understand? You understand? Yes. Thank you. Ayibombing, eh? Ayibombing mayeli. Moko, mibale, mwana mosusu, misato, Daniel, minei, mitano. Pesa mokongo tala. Daniel, biso bapapa na yo oyo tozalaka na poto na batata mwasi na yo oyo tozalaka na poto, mwa moke tozwaki, tokanisaki boke tolongola ata moke topesa yo enveloppe ya 500 euro, yango oyo topesi likambo te. Daniel. Esili, esili. Esili mpona bana esili. Abandi mpona bana akontele kuna. Te, mpona ya mama bakonta. Oyo ya mama. Te, faut compter. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1000. Baninga, Hein? mama alobi nanga boye, mama Sylvie oyo mowei atikaki lokola vie, soki tokanisi ndenge nini, soki kaka oyo topesi na mwana to toza na mosusu tobombaki mpona mama Sylvie, donc to wana ya biso te, oyo ya biso mama bolimbisi, tokanisaki yango te, toyebaki ke na mwa moke oyo po oyo Jani mpe aza na bandeko ya basi na ya mibali, donc ezali normalement mama naloba na bosolo, Nzambe azotala nga, moto oyo apesaki biso mbongo oyo Choisi Matata apesaki yango te te mpo toya kosala yango boye, apesaki yango mpo tosala matanga. Ntango bato bakomi kobelela biso balie mbongo ya Jani, miyibi e miyibi, epuis tokolia yango mpe te. Malamu tosala matanga na bacotisation oyo ya biso tozwaki, bacotisation na biso tosalaki na poto nde toluwaki basale, tosombi mwa kafe mwa nini. Donc mama, ozali mama, ti lelo na tosisi kosala matanga te, fo toluwe so basale na bacotisation kaka ya biso moko. Donc mama Sylvie na baninga nyonso, ngai te na baninga tokanisaki ye te na ndenge tokaniselaki bana nano. Soki bokozala na motema mama na mwa moke oyo tozopesa bino, komeka kokanisela mama Sylvie mpo azali veuve oyo mowei atiki, mpo Jani na poto akotaki ta mairie te, oyo tobengaka commune, commune asuka akotaki ezalaki na Limete. Donc azali mwasi oyo leta ayebi mama Sylvie, mais biso na makanisi nayebi te, baninga ata moto moko abimisaki likanisi wana te. Donc tozali na eloko oyo tobongiselaki ye te. Donc nayebi te na motema na bino soki bokoki kolongola 1 franc, 2 franc, 3 franc, bomeka kotalisa ye ata moke wana ya moke ekotaka na liso, ata oyo baninga bakoya nsima, mpo baninga baza na nzela bakoya, mpo mbongo yango mpe eza nango ebele te. Soki oyoki yango na nkombo okanisa eza ebele, mais ntango tozokabola oyo tozomona ke ekokende kaka, ekokende ti ekosila. Donc yango toza nango awa. 1000 eza déjà ouais. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2000. 2000. 1, 2, 3, 4, 5. 2500. Nayebi te. Mama, baninga mpe babendi nga na litoi, balobi boye: moto oyo akufeli mobali azali veuve. Soki okoki kolimbisa biso na nkombo ya baninga na ngai, tolongola ata 500 na miso ya bato, topesa mama Sylvie, bopesa ye, bino libota bozwa 2000 mpona kokabola kokabola mbongo yango mpe ezokita kaka lokola nani ekomi te. Baliaka eloko oyo ozomona, oyo nano omoni te. Mama, ekozala mpasi. Avant tosala yango, boyoka bandeko, avant tosala yango, mpo oyokaki déjà montant, tokoki kosenga yo permission. Soki tokoki kosala yango, tolongola 500 oyo ya likolo, yo ozwa na bandeko ozwa 2000. Nayebi te soki okolokola biso. Ah te, papa, nga si nazwaki chiffre na nga, nalingi te baningisa yango. Nayebi te nyonso. Mama soki asengaki, mama soki abendi nga na litoi mpo amoni tozopesa bato nyonso, tobosani. Eza teke ye te moto kosala yango yango, tozosengela ye po biso tobosanaki ye, po eza ya biso. Mama azongisi biso na nzela. Yango naza kosenga epai ya mama, soki akoki kondima na 500, eosimba te, tolongola 300, tobetela mama boye. Mama, mama oye! Po mama sa yokaki mota tia enveloppe mosusu. Enveloppe esili. Nani nani te? Daniel aza. Daniel. Daniel, tia yo na poche, pesa enveloppe papa. Te mama, topesa na maboko. Daniel. Daniel atia ye na poche, apesa biso. Bring your envelope here. Your envelope. Bandeko, tolo toyokana. 300 nalongoli yango oyo na miso na bino: 1, 2, 300. Nazwi yango, nagumbi, natie na enveloppe oyo ezali ya mama Sylvie Moliso na mama veuve. Mama Sylvie, biso baninga ya mobali yango toyaka na poto, toyaki mpona tozwaki mbongo moko na poto, toyaki mpo tokabola ndenge tokaboli awa. Tozalaki na ndako, tozali kolanda biso basemeki na yo, topesi yo enveloppe oyo ya 300 comme elembo. Baninga mosusu mpe bakoya, nayebi ndenge bokosalela te. Mama aza wana, yango napesi yango na miso ya baninga nyonso yango. Merci mama. Bandeko, awa totikali lokola na 2200. 2200 na oyo toyaki nango, nazopesa yango na maboko ya mama ye moko, ayebi nini bakosala nango mpo ezali famille. Napesi yango mpe ya mama. Na banda kala azolinga loba. Mama, yaka. Mama, loba. Naza na ebele ya koloba te, papa. Napesi bino kaka merci na manso bosalaki mpo zeni akoma awa. Soki bino te, tolingi tomona zeni te, tolingi tokela ye na mosika. Nzambe asali, apesi bino courage, apesi bino makasi. Makasi wana bokontinue yango ntina ndenge ozali boye, etambola na bino, botika te. Ozala kaka bomoko na boyokana, ezala bomoko. Topesi mpe merci, merci, merci papa, merci na bino. La prière, parce que dans liloba Nzambe ezobisa biso, dans toutes choses il faut associer le Seigneur Jésus-Christ, parce que lui, il est la vie, la vérité. Donc Jésus azali alpha, azali mpe omega. Lobi tozali na spectacle, ekozala na Setemba, billet eza 10 000 francs po tosoutenir bana. Bomoni bana bazali ebele. Bandeko, boya ebele mpo libota oyo eza na besoin baprière, eza na besoin lisungi, eza na besoin na bino. Soki totiki bango, moto mosusu azali te. Bolingo bolakisaki mpo na Gianni, bolakisa yango mpe mpo na libota. Tina suka, Nzambe oyo tosambelaka akotika biso te. Tozozela lifuta mpo na moto ya mokili te. Tozozela lifuta epai ya Yesu Masiya. La Bible nous dit, la main qui donne, c'est la main qui reçoive. Kozalaka na nsima internet te mpo na kokritike, mpo na kotia baminiature. Sungaka mpe salaka baaction malamu. Nzambe oyo tosambelaka ye abosanaka bana na ye te. Na yango tolingi tobondela mpo toclotire bokutani oyo, to remercier Seigneur mpo ye apesi biso pema, apesi biso makasi mpo tokokutana awa, kokutana na mama mama Dorothée. Bozomona mingi bayebi ye te, bazali mama oyo tofandaki na ye na ba ya lekole na internat Kisenzo. Mayele ezalaki na mama oyo. Obetela mama maboko. Nga mpenza mama mayele naza kotrise ye mona nazwi mokolo mosusu. Batuni mama Dorothée, balobi soki oza na mikate mibale, olongoli yango, eloko nini ekotikala na maboko? Mama Dorte atali na bisiatula mesio, akanisi okozwa nga ekasi mafuta te. Obetela mama maboko. Nasimbelaka nde bandoki bilamba pumbwe mama, me ngai naza ndoki te. Mama moyibi ya liboso mona ayibi bino, me afuti tike, aye aye koluka bino. Mama Doroti, babiyibi balanda Nzambe, babiyibi ba gouvernement. Soki oyibi, fosala nini? Miyibi nyonso baza na nzela. Oyibi motu, so azalaki 20 000, kata 10 000, pesa motu wana tike nde Kongo na biso kokende liboso. Ozomona moyibi exemplaire, moyibi moko ya bien, ya nouveau modèle, po Kongo na biso ekende. Nayibi na poto, nayibi nango na Kisasa. Esengo te, esengo te. Nani andimaki moyibi akokɔta Mbinza? Nani andimaki? Moto andimaki te moyibi ya poto akokɔta na Mbinza. Lelo Nzambe asungi moyibi na nga nasimbaki, ngabo nasimbaki. Bandeko, toti kokoselaka bandeko makambo eza lisumu soki moninga ayebi makambo wana te. Nzambe oyo tosambelaka, la colère de Dieu et l'âme ezali wana nyonso tosaka na se. Toza baleki mama. Lelo mama aseki, nakanaki bana na poto. Soko namoni mama, fo nasekisa yo. Merci beaucoup. Nzambe asungi biso. Toyaki uniquement mpona kosoutenir Gianni Fay et enterrement esalamaki hier. Lelo toyaki tomona famille, tomoni mama, tosololi na bana, c'est tout ce qu'on pouvait faire. Mais par rapport nde ba circulation ezolobama trop na internet ke bolie mbongo, bolie mbongo, d'après yo ozosala ndenge ozoyoka na matoi? Te, eza oyo nyonso comment mystère surtout expliqué, bato bazwi baconclusion, bacomprendre. Il faut pas kobaser sur barumeur. Oyo eza importe, eza oyo esalami na kati ya mwana mwana azwi part na ye et puis eleki très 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 bien. Ouais, mpona spectacle alobi, ozobombela bato nini? Bato baya ebele, bayotala maza makatu mambulu, baomona Zigura Rafia avec multifacette. Toza na Chetemba, toza na Chetemba na 15 heures. Toya ebele, bacongolais tout balingaka théâtre congolais, boya. 10 000 francs droit d'entrée mpona kosoutenir bana Gianni Fay. Venez nombreux, botia video lelo par so événement eza lobi. Ekota présence par rapport ya eloko oyo esalami lelo oyo na basoupçon na makambo tobima na internet, d'après yoko olobani mpona likambo? Non, tongaki te ezala clair. Omoni mbongo moko baliaka yango te. On était sali par rapport à cet argent ke tolie mbongo, tolie mbongo nge toyaki toya nango symboliquement, topesa famille na bango. Tosali yango vraiment po bato baseleli biso trop. Ozomona, me babosani ke oyo akufi aza moninga na biso. Eza na totiki batemps, tu vois, parce que na poto c'est le temps, temps de l'argent, bafutela yango mbongo. Ozomona, mais tosali baeffort wana, totiki makambo nyonso wana mpo tohonore ndeko na biso, tomema eti na suka. Ozomona, donc euh, mbongo nde te motu yango esali biso, pesa biso makoki ya kosala yango. Tosala yango d'abord par bolingo, na bolingo to nango mpona ndeko na biso nde tosali, tokoki kosala. Alors na suka mpe falaki mpo moni bato mpe batiaki famille yango songisongi, basali bazongisi boye, bazongisi boye. On a été même injurié na même mama ya famille, basenga biso bapardon, tolimisaki na biso déjà, mais fallait tosala yango mpe boye lokola bango bakenda na ndenge eza eloko moko normal, tosala na kuku eza moto apesi gauche droite lokola ese memanaki na niveau wana, biso mpe tokokende yango su te ke tobomba yango no te. Bomona mbongo, mbongo wana mpe tozo précise, ezalaki mbongo bapesaki biso mpo toorganize nango matanga. C'était pas te otinga na famille ya Fai, mais na biso moko on a compris, toyeba réalité ebele, tobaki non, tokosala parce que mbongo toprésente yango plus na Choisi Matata, mais eza mbongo tosalaki ya kosangisa, tosali badépense de gauche à droite, oyo etikali nde tosali nini, toyei kopesa na libota. Donc eza amour na liboso. Neti ngai, depuis Jani akufa ti lelo, nakenda na mosala te, nde naza boye mpe. Donc ozomona baréalité ebele, peut-être bato bayebi te, mais on le fait par amour, c'est pas par l'argent. Mais on a été vilipendé, mabiloko mwa ndenge wana, mais tolingaki tosala yango d'une façon claire mpo bato mpe bamona tosali yango na niveau ya poto mpe tokende tovandisa bandeko bacontribuaki mpe, mais quand même bato, en fait eza kojustifie te po tolia eloko te, mais au moins tokotiaki combien, tobimisi combien, totiki combien na famille. Et puis neti ya miniti oyo tokopanza matanga vendeli, matanga na esili te, toza mwa badifficulté, mais tokoyango na TV te, parce que mbongo oyo eyaki censé toorganize nango matanga, toye kozongisa pa famille. Tokocontinue susu comment matanga vendredi, bandeko na Paris kuna baopanza. Donc tozomona nyonso esengaka bambongo. Donc pour dire que tolingaki ezala clair, moto nyonso azwa, mais kobosana te awa na Kinshasa tozwi basoutien mpe ya bato. Ozomona ke toyaki na soutien neti mama Ide Bopili asungaki biso, bato ebele basungi biso. Donc euh, pour ne pas dire kaka ke mbongo ya matanga ezalaka de gauche à droite, mais moni ndenge ekendelaki, esaliki bato mosusu bakoka kopesa mbongo mpenza comme il faut te. Ndenge Satula alobi, bato mosusu bakoma réticent, mais soki bakendeli wana ndenge ya kimia, peut-être enveloppe to yango yango ezala peut-être de plus koleka. Merci beaucoup, président de Président de Vos. Question moko ya suka na nina tuna à propos ya spectacle oyo boza nango lobi, mbongo wana sikoyo ntango bokozonga, bokozonga lisusu na famille awa mpona ko Non, mbongo wana soki tozwi eza ya bana, tokodélégué, tokodélégué peut-être kozwa te, mais tokobenga délégué ya famille. Eza autant oyo tokozwa, topesi bana bakaboli. Wana eza uniquement mbongo ya bana, eza uniquement obligé, faut bazala. Soki bazala noki tozala mie esili nani mokolo ya na bango ya mwasi oyo ya mokolo, topesi ye, ye moko ayeba ndenge akosunga bana. Merci beaucoup pour la précision. Voilà, on est là toujours. Voilà, président Disha Baba, Moni, d'abord félicitations à l'organisation. Merci beaucoup. Live Nathalie Bazo félicité bino par rapport à Bamalakali ya mbongo ya Choisi. Bamoni bosisi yango bamfili yango ya beauté. Question mosusu, bafanatique baotuna, bamoni contribution ya Choisi Matata oyo moko bino bacomédien botiaki, bosali nango nini? Mais ça fait partir bi oyo biso bacomédien totiaki yango, toorganize matanga. Boyebaki ntina dernière minute même oyo totiaki na poto, ntina dernière minute sur place, yo omona nde tozosangisa susu ba 25 dollars, 25 dollars ya dernière minute mpona tolouer ba nini, cortège oyo epanzaka nzela wana mpo toleka, bamotard, pardon. C'est à dire qu'on a essayé de faire de notre mieux. Voilà, toorganize matanga na Paris, tolouer basale kuna. Boyeba mpe ke matanga na Paris na esili te, bato tolouer lisusu basale kuna oyo tokocontinue tolouer salle awa mpona spectacle. Ok, bafonds nyonso tokozwa mpona spectacle wana ya lobi jeudi, topesa yango bana ya Jani Fai. C'est-à-dire que organisation ezali, badépense ezocontinue malgré tokundi mowei. C'est un peu ça. Voilà, question mosusu ezali. On est aussi content ke makambo eleki malamu. Bon, na oyo nyonso elobami sur bino na makambo oyo eleki na matanga, yo koloba nini? Non, oyo nyonso elekaki tobosana. Donc on va aller maintenant sur les nouvelles bases. Oyo elekaki déjà, tobosani yango, tokota yango lisusu te. Makambo esili déjà, clarité yango wana. Désolé, on a tosali yango na bacaméra mpo makambo nyonso elekaki na bacaméra. Bato tobosana déjà, on enterre tout, toza déjà ensemble na famille, tozala mpe kaka ensemble. Donc voilà, on oublie tout ce qui est tout ce qui a eu comme souci ou quoi que ce soit. Donc natuna mwana na miso na oyo ekopermettre biso, esali bino nini na organisation? Bapapa, bapapa na bino basangani mpenza, bapense bango bakabolela bino mbongo po papa na bino aza sulu te, mais bozwa te mwa petit rien po emeka kosan sortir ata na badifficulté bokozala nango. Impression ezali? En tout cas, merci pour la parole. En tout cas, nakumisika Nzambe. Donc ndenge namoni bapapa na biso baye, en tout cas esali biso vraiment. Esengo makasi, tozalaki na pasi, mitema ezokaki, me baye basekisi biso tuka esali biso esengo mingi. Totali mpena ke ndenge bazalaki na papa kuna na poto, na poto tozalaki komona baimage bazokotourne, bazoseka ensemble. Tomoni vraiment ke oui, ezali vraiment ya vrai, tomoni bolingo, donc mingi akoloba eza te. Tuka tosepeli vraiment ya mingi. Mbongo ekomi, mbongo mpe ekomi. Merci beaucoup. Merci. Ah, noko oyo esprit moto amata ya miniature neti nga na Congo aza 10 jours ya miniature. Question moko elinga, osalaki conférence de presse, na conférence de presse tosimbaki papier ya mestin oyo alobela biso compte rendu ya makambo oyo Jani akufeli, mais apparemment ndie secret oza kobomama. Jani akufeli nini? Otuni baquestion yango trop, nazolandalanda yo, ozolinga oyeba. Donc Jani akufi mpo na liwa, liwa moto ebomi Jani, voilà. Yango na bongo Jani akufi liwa, yoyebi teke liwa eboma Jani akufi mpo na liwa, liwa ebomi ye, akufi, c'est tout. Ebebi okoboya, ebebi oboya moto. Ekomobima vraiment. Balasconi. Non, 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 non. J'ai refusé. Bonjour, maman.